Alléluia, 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 alléluia. Merci, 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 merci pour na vendredi et l'amour. Live tokutani susu ndenge tokutana mikolo nyonso na www.majestychristiantvnetwork.com connexion na poima.nl. Kombo nangeza libongo Pasteur Gabriel Kasakula. Ndeko nangoza na Amerika, ndeko nangoza na Asie, ndeko nangoza na Australie, ndeko nangoza na Europe, ndeko nangoza na Afrique, ndeko nangoza na monde entier na mokili mozola ndanga tikete nzamba pambola yo abatela yo na poko malamu. Ndeko nanga va to banda tikete tokisa mutu na biso na se to benga bongo Saint-Esprit molimo na Nzambe akamba biso. Merci le roi des rois, merci Saint-Esprit de Dieu. Papa, merci pour la grâce, merci pour la faveur, merci pour l'opportunité, merci pour le moment qui toko pese sur na bande konanga papa. Tikete makanisa bomote longwa, tikete chere longwa. Papa pesa discernement, sagesse, intelligence pe chama lobana kati na ngai, nzote lobate mo limo no santo e lobana kati na nga po pesa vie na kati ya bana na yo. Papa fongola pe ba écoute spirituelle, bisika nyonso bana na yo baza kolanda ngai, po te bazwa vie na malobo eko malelo na kati ya monoko na ngai. Papa na tiki papa pote yozali omniscient, omniprésent, omnipotent, ozali alpha et omega. Tikete nyonso kumama na présence na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ndeko na ngai ya mwasi, ndeko na ngai mobali na biki lelo oko pambola mamakasi. Ndeko na ngai ozolela. Ndeko na ngai na ebike mususu ozolela. Prière na yo ozoluka bénédiction. Prière na yo ezali ya prospérité. Prière na yo ezali ya prophétie. Prière na yo ezali mariage. Prière na yo ezali finance. Prière na yo ezali guérison. Prière na yo ezali kaka kotala mingi omonisa bato ya solo osambelaka. Ndeko mosusu ozokolanda nga na ngongo oyo okomi kutu koloba na kati ya motema na yo eumeli mpe nzambe eumeli jusqu'à quand libala yango jusqu'à quand finance yango jusqu'à quand mokanda timbula nini ndeko na ngai okomi kotia meme nzambe na doute mpo toza kozela eloko moko ndeko na ngai me naye kopesa tema lelo ke biloko nyonso ozokoluka ekoleka pote tout est vanité mokilo ndozo monelobi o Salomo alobi vanité de vanité nyonso zolukana eza vanité mena kopesa thème na biso lelo ezali bongo ndeko na nga repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Repentez-vous ndeko na ngai okoki kotala na Amérique okoki kotala na Asie okoki kotala na Europe okoki kotala na Afrique na Australie na mokili mobimba okomona monde ba signe ya apocalypse ese komi kolakisa ozoyoka bazoloba ba tsunami ozotala ba tsunami ozotala ba homosexualité ba lesbienne ozotala ba guerre ozotala ba maladie ozotala ba crise ozoka crisis États-Unis crisis Europe crisis Afrique crisis nyonso na eza ebandeli ya douleur pote Bible ezolo exception ke tokomi na suka bi soki bomoni bilembo boyeba ke tokomi na suka nous sommes à la fin ndeko na ngai yo moto ozozela libala eza mabe te me na kotuna question moko est-ce que oza prêt Jésus-Christ azoya bientôt oza prêt ndeko na ngai mwasi ndeko na ngai mobali est-ce que oza prêt na kopesa révélation ya eloko moko oyebaka te nzambe alela 3 fois yoka nayebisa yo révélation ya likambo premier kolela ya nzambe mpo na kotinda Jésus-Christ mpo te nga napesa masumu pa Jésus-Christ mpo te yo opesa masumu no pa Jésus-Christ mpo te bokili mobimba topesa masumu na biso pa ya Jésus-Christ de Nazareth ntango babambi Jésus-Christ la croix na Golgotha Jésus-Christ alobi oh Seigneur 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 tu m'as abandonné pe alobi tout est accompli balobi Jésus-Christ ntango aleli likolo nzambe pa aleli nzambe aleli mpo na susi na ye moko amisali cher mpo te aya asombanga asomba yo asomba biso mpo te totika masumu mpo te toyamba Yesu Kristo balobi Bible lobi nzambe aleli deuxième kolela ya nzambe ndeko na ngai na zoso na reflexion ozolanda ngai deuxième akolela balobi jusqu'à maintenant nzambe azolela toza lokola na boîte ya Noé boîte esofungwami viens mon frère
Grâce on nzambe pesinga lelo. Grâce on nzambe pesio lelo. Grâce on nzambe pesio lelo. Viens à Jésus-Christ. Bateau ya Noé eza kofungwama. Bateau ya Noé pour le moment eza sous bateau ya Noé tezande bateau wana ezali Jésus-Christ de Nazareth. Alors venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, cherchez. Yaka na Yesu Kristo balibibi nzamba zolela na ngonga zolo ba yaka mingi bakangami na ba prostitution na ngonga zolo ba yaka mingi bakangami na homosexualité mingi bakangami na ba lesbienne mingi bakangami na drogue mingi bakangami na ba shekula mingi bakangami na ekobo mingi bakangami na voodoo na ba franc-maçonnerie na ba magie. Jésus Christ azolela nzamba zolela ndeko na ngai yokangami na nini nzamba zolela. Troisième révélation on nzamba kolela bien koza ya kanda ndeko na ngai ya kanda par le feu fur. Troisième moto balobi eza paradise ene lifelo fur ndeko na ngai. Grâce nzamba pesi yo, grâce nzamba pesinga, grâce nzamba pesi biso paradise. Paradise ala répand ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali répand. Jésus-Christ revient bientôt. Répand. Ce côté dans Matthieu chapitre 3 verset 1 à 2. Matthieu chapitre 3 verset 1 jusqu'à 2. Matthieu chapitre 3 verset 1 à 2. Bible zoloba tangu Jean-Baptiste abandi évangélisation enseignement ya parole. Ayaki na enseignement ya ba bénédiction te, ayaki na enseignement ya finance te, ayaki na enseignement ya mariage te, ayaki na enseignement ya guérison te, ya délivrance te, mais ayaki na évangélisation ya komema bato na royaume ya de cieux ke yaka luka bokonzi ya likolo. Jean-Baptiste mission Jean-Baptiste abi kende kote ya bato ba bongama ba luka bokonzi ya likolo. Ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali ndeko na nga na ebite na ngonga hoyo okoki kozala malade ezolobela Jésus-Christ eloko te. Pauvreté ezolobela Jésus-Christ eloko te. Célibat ezolobela Jésus-Christ eloko te. Divorce problème ezolobela Jésus-Christ rien. Jésus-Christ ana poto obongwana. Oh Jésus-Christ yababo sendeke yababa. Répand, mon frère. Répand. Répand. Ce côté dans Matthieu chapitre 4 verset 17. Matthieu chapitre 4 verset 17. Matthieu chapitre 4 verset 17. Bible lobby Jésus-Christ de Nazareth. Ayaki côté ya finance. Oko bandana Genèse. Tin Apocalypse. Jésus-Christ a tiré côté ya finance. Jésus-Christ a tiré côté ya mariage. Jésus-Christ a tiré côté ya prospérité. Jésus-Christ a tiré côté ya prophétie. Yoka Jésus-Christ ninga te na Esaïe. Alobi na ye kobimisa ba bazana captif. Ba bazana ba prisonnier. Ba prisonnier. Na ba captif. Pa ba koma libre. Pote ba kota na bokonta likolo. Jésus-Christ de Nazareth. Alobi venez à moi. Répand. Ndeko na ngai. Naibite na ngongo zokanga na Amerika. Naibite na ngongo zokanga na Asie. Naibite na ngongo zokanga na Australie. Ndeko na nga mwasi kende na hôpital. Kende na hôpital lelo omona combien bato bakufi. Ndeko na ngai lukaka ka docteur tuna ye place na mboka na continent yo vandi. Mais kako tuna ka docteur lelo combien de personnes bakufi. Kende ndeko na ngai bao baza na ba guerre oleki bango lokote bao bazo vivre na ba tremblement de terre oleki bango na lokote. Grâce au Nzamba pesi yo, grâce au Nzamba pesinga okoki kozala na sida sida ezolobela Nzambe lokote poza na sida mena nokofite okoki kozala na cancer oza na cancer mena nokofite okoki kozala pauvre oza pauvre mena nokofite okozala sorcier oza sorcier maintenant okofite okoteka drogue okozala prostitution okozala na ndenge nini na condition ozala oza riche ozala oza pauvre ndeko na ngai mwasi
ndeko na nga mobali cimetière moko te basala ya riche, cimetière moko te basala ya pauvre. Na nzela ya lola, na nzela ya lifelo, ekoloba te ke pozalaka riche, ekoloba te pozalaka pauvre, ekoloba te kozalaka malade, ekoloba te kozalaki na guérison, ekoloba te kozalaka na divorce, ekoloba te kozalaki na mariage, o obota bana 20, o stérile. Nzambe ayebi biloko wana te. Mission ya Christ o ayeli na mokili nga yo biso vie éternelle paradis répand ndeko na ngai mitunaka mokolo kolala mokolo wana alobi akoya lokwa moyibi na porte na yo, akoya lokwa moyibi oyebi ni l'air ni jour ni ngonga akoya. Est-ce que vous apprenez? Ndeko na ngai lelo na elio ba prospérité te, na elio prophétie te, na elio finance te, mais na elio clé paradis. Ndeko na ngai oza chrétien pourquoi? Osambelaka pona nini? Okendaka na église pona nini? Ozwa baptême pona nini? Obengami mondimi na Yesu pona nini? Ndeko na ngai le mosusu oza na ignorance ya kozela ba prospérité, ya kozela ba prophétie, ya kozela finance, ya kozela mariage, eza mabe te. Bible lobi yoka nde Bible lobi zwa na Matthieu chapitre 7, pardon, Matthieu chapitre 6 verset 33. Matthieu chapitre 6 verset 33. Matthieu chapitre 6 verset 33. Bible dit Luka liboso bokonzi ya likolo. Les restes. Luka liboso. Luka local. Bible lobi to priete. To genete. To Luka. Donc tanga zo ba Luka okoluka mona ba sacrifice. Okoluka mona ba jeûne. Okoluka mona ba retraite. Surtout na crainte de Dieu. Kobanga nzambe, kotosa nzambe, kotika masumu. Ndeko na ngai tika eza nanu trop tard te. Ndeko na ngai oza na franc-maçonnerie eza nanu trop tard te. Ka ndenge ozokanga ndeko na ngai nayebi ke okota na franc-maçonnerie, okota na bamagie, okota na bavoudou, na bahindu, na ba secte bokritisme, ba maïkari, na drogue, na prostitution, ba jalousie, na haine, na division, na homosexualité, na ki lesbienne. Ndeko na ngai, homosexualité ezali top star te, oza star te, ezali sorcellerie. Homo aza sorcier, diable. Eza star te. Oza top te. Ce n'est pas eza star te. Eza diable. Même si ozo sala ngona na malanda ngombe. Ozo yeba te. Eza ba sacrifice ya parti ya sorcellerie. Yango mutanda ko simba pas comme homo. Eza sorcellerie. Lesbienne, eza sorcellerie. Yango muni nzambe abomaki Gomorrhe et Sodome. Pour la homosexualité na lesbienne. Ndeko na ngai nzamba pesi yo grâce, nzamba pesi nga grâce, nzamba pesi so grâce. Répand bongwana ndeko na ngai mwasi yo muto za na songi okangami na songi yo muto okangami ka mbongo. C'est à cause de l'argent. Okoboma bana na yo, okoboma mobali na yo, okoboma mwasi na yo. Nzamba bi répand. Ndeko na ngai oza na Amérique, ndeko na ngai oza na Asie, ndeko na ngai oza na Australie, na yebite na ngongo. Oyebite lelo na butu, soki olali lobi okolamuka. Na kopesa yo témoignage à 2 personnes. Ezaki mwasi na mobali babala na bana mariage. Mwasi azotu na mobali.
oyo za mobali ko kobokola bana te soki liweye il faut yo kufa mutalibo so ponga na tikala na bokola bana yo kape mobali ote yo ata otika lobokola bana yo salaka te bana wana donc nde bazano kolesa bango nini ngande folo kwa na salaka yo soki liweye na koloba yo kufa ponga ntaono ke na musala na meka ko salisa ka bana bazo welela nana akufa liboso mosalo bete yo nzambe to mona kape na mokili bato akufaka mingi za bana mibali bakenda liboso basi batikalaka mobala libite za basi ndo bazo welela bazo sengana nana kokufa liboso patikala et comme na un jour baki na kati ya voiture mosalo mbali papa grand accident na nzela moko bango mibale bakufi ata batuna bango mibale soki tokufi sheri tokokende wapi me bango bazowela moko akufa moko atika moninga me yo moto azotala nga lelo mika kotala sheri na waza pembeni mika kotala mwasi na waza pembeni lelo soki akufi akokende wapi meka kotuna mobali na waza pembeni lelo soki akufi akokende wapi meka kotuna bana na yo soki bakufi bakokende wapi tuna frère na yo tuna nano famille bible lobi soki moto moko abongwani famille mobimba ekobongwana ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali soko zwi na Matthieu chapitre 21 verset 24 Matthieu chapitre 21 verset 24 Bible lobi ba oyo nyonso balobaka Seigneur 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 nyonso bakokota te eza te poza prophète eza te poza pasteur eza te poza évangéliste eza te poza apôtre oza te poza diacre intercesseur protocole c'est non pas Christ titre eza te pas Christ répand eza te poza prophète ndoko ta paradis never un vrai prophète aza moto azotambola na kopanga nzambe azocraindre Dieu azotambola na baprincipe ya nzambe un vrai prophète un vrai apôtre aza na crainte de Dieu aza kobanga nzambe un évangéliste aza kobanga nzambe un pasteur azobanga nzambe c'est un pasteur nzambe azobetela tolo ndenge abetela Job ndenge abetela ba David ndenge abetela ba Abraham un pasteur ozotambola na voodoo ozotambola na sorcellerie ozotambola na ekobo ozotambola na lokuta mosali na nzambe ozokosa bato tozomikosa yo moko po te nzambe asondaka rein na cœur il est alpha et omega ndeko na ngai ile mosusu yokanisaka mpo salaka baretraite nzambe atali baretraite te nzambe azotala motema le mosusu olobi mpo na genyaka mingi nzambe atali gene te nzambe azotala motema nzambe atali te mpo chaque dimanche osangaka na eglize te nzambe atali eglize te nzambe azotala motema ozotala lobi mpo nazoteya na tv nzambe azotala télévision te nzambe azotala internet te nzambe azotala motema repent pasteur repent tika masumu za kosala le royaume de Dieu est proche apôtre repent nzambe azotala yo le royaume de Dieu est proche évangéliste repent pasteur repent diacre diagonesse intercesseur repent ozobanga nzambe te na poko lelo nayebi te nzambe ayebisinga nayebisa yo tala kaka ndenge mokili ezokende tala mokili ndenge ezokende bible lobi nation na nation ekobunda bible lobi na ntango ya suka ntango ekozala difficile soki otangi na 2 Timothée chapitre 3 verset 1 à 5 2 Timothée chapitre 3 verset 1 à 5 abi ntango ya suka ekozala difficile tozomona ndeko nango ozomona ntango ozopase mingi bakokima mosusu akokima Europe takimi na Amérique problème eza na Amérique okimi na Amérique oyo na Australie problème eza na Australie okimi Australie oke na Asie problème eza na Asie okimi na Asie oke na Afrique problème eza na Afrique okimi Netherlands Hollande okima Paris problème eza na Paris
okimi na Paris oke Londres problème eza na Londres, okimi na Londres oke New York problème eza partout. Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ azoseka yo moto ozokanga bisaka ozokima na place ya kokima vanda bisika ozali pesa vi na yo na Christ bongola bongwana ya solo oyo ozwi grâce ndeko na ngai bato bazokweya na ba AVC yo moko ozotala ba AVC boum moto akufi moto anake wapi nsima akuwa na AVC moto akwe na cancer boum moto anakufi ake wapi moto akwe na diabete boum moto anakufi ake wapi moto akufi na prostate boum akufi ake wapi moto ake wapi ye kutu nzambe asignale na liwa eza na ba accident okeka kolali kokende nyonso libela ndeko na nga mwasi repent bongwana changer motema na yo ndeko na ngai ya mwasi changer motema na yo pote Jésus-Christ aza koya changer ndeko na ngai changer soko oke na Acte chapitre 3 verset 19 à 21 Acte chapitre 3 verset 21 Bible bi bongwana tubela masomo na yo ezali ekoefasame na ngolu ya makila ya Yesu Kristo. Jésus-Christ aye pona masomo na yo. Jésus-Christ aye pona méchanceté. Jésus-Christ aye pona sorcellerie na yo. Jésus-Christ aye pona ba ekobo na yo. Jésus-Christ aye pona masomo na biso. Ndeko na nga lisumu ya munene ezali te, lisumu ya moke ezali te. Toza na masomo ya transgression. Ndeko mona Bible abandeli tina suka. Transgression, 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 transgression. Transgression eza péché. Ozo sala volontairement. Oyebi ke lokute za mabe, méchanceté za mabe, koyibe za mabe, prostitution za mabe. Yango na ki transgression. Ndenge banda masumu wana kozwa décision lelo ndenge zokanga olobi stop na péché. Toza na masumu oyo babengi iniquité. Iniquité eza masumu oyo ezali ya voodoo ya sorcellerie okotika ngo bongo te. Luka basale na Nzambe, benga basale na Nzambe bosolola. Ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali. Nakokomi na suka. Ndeko na nga on maloba lelo etutio. Lelo nalingi kutu ko prier makasi te me nalingi conscience no sala bisiko zali. Journée ya lelo ndengo yokingai. Mais kokota na repentance, na ba prière ya adoration, ya repentance, ya confession, o confesser masumu na yo. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, ndeko na ngo nano yambi Jésus Christ te. Mais lelo yoki liloba na Nzambe. Olingo yamba Yesu na kati ya motema na yo. Na yebi kontinani nozali te, me malobo etutio. Me olingo yamba Yesu Kristo. Chaka liboko na motema na yo. Cha loboko na motema na yo. Yamba Yesu Kristo. Lokola mobikisi na yo. Ndeko na nga cha loboko na motema na yo. Loba après moi, sima na ngai. Merci le roi des rois. Merci Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa, merci pour nos roka maloba na yo. Papa na accepté yo lokola mobiki so kufaki pona masomo na ngai. Limbisanga papa. Koma kombo na nga na livre de vie. Papa tikete olukela nga église ya malamu na landa yo. Papa na njimi ko salelo vi na nga mobimba chiyoko ya au nom de Jésus Christ. Amen. Ndeko na ngai. Luka pasteur malamu. Luka évangéliste malamu. Luka apôtre malamu. Luka prophète malamu. Luka église malamu na Amérique, na Asie, na Australie, na Europe, na Afrique. Kende o vanda soso na makomi na Nzambe poto préparer bokonza likolo. Ndeko na nga na komi na suka na komi saka na conscience. Ne juge point, nazo juge yo te. Mais nazo tali soka ke Jésus Christ revient bientôt. Lemso na buto alelo. Lemso na tongo. Lemso na l'air. Oyebi ni l'air ni ngonga. Kasi na komisi Nzamba pambolao. Tokutani soso vendredi prochain. Tozo prier. Merci le roi des rois. Papa tika tenjamba ku mama au sein de l'homme tolama. Merci pour la parole obimise na kati na nga Seigneur Jésus. Na tiki parole oyo. Papa tika te kota na motema moko na moko. Tika te bota ba fruit. Papa tika te kota na repentance sincère. Au toucher bana no biska ba yokango.
tikete papa obongola pote yolobi ozoluka ba les vrais adorateurs bo baza ko adorer en esprit et en vérité tikete vérité na yo ekota na kati ya bana na yo tikete tobanga yo totosa yo totambola na principe na yo tikete papa bolingo na yo olekisa kiso na nzela ya Christ e continue ti oya kozwa biso po tokota na bokonzi ya likolo na kumisi na sanjoli na netolio na tiki yo renye na kati na biso au nom de Jésus Christ. Amen, amen, amen. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola yo. God bless you.